En tout cas Kabila eloko nyonso ezala na ebandeli na yango mpe na suka na yango. Eloko nini yango wana esilaka te. Oye na mboka bato ozwi peuple mobimba, mboka mobimba okangi bango en otage. Likambo nini Kabila toboyi. Tika mboka na biso tranquille kobomela biso bandeko tongo midi pokwa koboma bato Kabila. Eza nini Kabila yo ozalaka nani yo kizengi oyo mindele oyo baya batiela biso yo toza na poto tozo souffrir tomona bapasi mboka na biso eza na richesse nyonso tokozonga na bamboka na biso mpo tozala bien me moyen ya kozonga eza te mindele bakomi kosakana na biso likolo na yo zoba ya kabila oyo mwana makangu mwana ya mbwa toyebi tata na yo te toyebi mama na yo te toyebi yo te esika owuta oye toyebi te oye kaka bango kokangela biso mboka mobimba na otage likambo nini bato bazokufa tozosouffrir na poto tolingi tozonga na mboka na biso libere congo e tolingi tozonga kabila likambo nini koboma bato ntongo midi pokwa tozalaka esu na kimia te tokoma kaka tose connecte nini esalami tose connecte nini esalami kabila likambo nini esilaka te likambo nini esilaka te mpo na nini motema mabe boye filme ya yesu kutu esila eh, filme ya yesu mpe batie babaki yesu na ekulusu mpe esili yango masumu lisumu nini biso tosala na congo oyo biso tozalaka na kimia te kabila mpo na yo lisumu nini yango biso tosala eh, kabila kabila kende toboyi degage bima na mboka na biso tikela biso mboka mende yo mokolo yo mende yo koku mende yo okomona libota na yo génération ya génération bakobonga te bokozalaka malamu te bokomonaka malamu te yo mende yo mosuni no yo.